Mote Kinshasa, Mote Brazzaville, Mote partout dans mon climat de ma bisika, nous avons une émission Nabino Oyo sur la chaîne Vérité na Politique. Aujourd'hui, tu as mis pour Nabino Moutoumoko pour beaucoup découvrir à travers cette émission. Azali, acteur politique. Peut-être qu'il a exagéré un peu le terme, mais il m'a rectifié, il m'a confirmé, et puis, il y a un sur l'actualité de la République démocratique du Congo, où le chef de l'État a eu une décision, il a décrété état d'urgence, pardon, couvre-feu. Couvre-feu dans la République démocratique du Congo et créé des problèmes de belé, tout le monde a un embouteillage, tout le monde a des parents. Au bazo, kokasute kosala la misala na ba air tarif de ba misala pour nourrir bana na bango. Tous ces problèmes là to ko évoquer on a yé na ki popesa mbote ndeko dalin plutôt mbote. Mbote camarade du Van mystère mbote vraiment. Alors, tu as mis en tant que communicateur, il y a décidé. Ouais. Et puis en tant que citoyen congolais, parce que vous avez vivre vous avez droit à émettre un point de vue. Tout à fait. L'homme du peuple. Ouais. L'homme du peuple, comme on a des peuple congolais de Moutepe Sangaï, parce que vous savez, je fais déjà 10 ans en politique. Tobanda qui na Kabila, Tozala qui na PRP, Parti révolutionnaire du peuple, où il y a Mouzé Laurent Désiré Kabila. Alors, kuna Tozala ba marche pied à Kabila. Tozala ba marche pied à Kabila. Kabila bande ko utiliser biso. Et na 3 ans où lelo nazana sima ya président Eli, l'homme de 62%, ba pourcentage à Zwango na 2011, papa Etienne Tshisekedi atikala ko pourcentage wana te. Mais ya Zuyango. Na partie na biso SID, eza partie moko, eza vraiment encadrer ba jeune, eza vraiment na pour ça que ba jeune to évoluer ndenge baloba ke biso jeunesse tozande avenir à lobby comme papa Taboulé abandé ko azala na langage moko abandé ko utiliser abi que na bengi bino ba jeune bosa la politique parce que to éviter un jour ba étranger nini ba koya ko diriger mboka na biso. Bon, on allait maintenant non. Avant tout, quand on a sujet, de vif, on a vu sujet. Donc, le même il y a pourcentage. Apparemment, on a décidé de avaler pilule, de digérer des faits. On a noté. Vous continuez à réclamer vérité des urnes, alors que Makambo évolue beaucoup dans la classe politique à la République démocratique du Congo. Ni ils ont ça la bino. Ils ont N au batubaloba. Et si égale N. Il y a moins N tous les années. Ndeko mystère Van Omoni vérité des urnes. Oh, wana to continuer au camarade moka ko melinga ini na Facebook ke yango bino bokanga maka toujours na vérité des urnes. Omoni na maponami esalamaka na 2006. Moto a gagné l'élection ezalaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba. Mais Kabila na ki muyibi na ye moka mitie wana. Toye na 2011. Moto a gagné l'élection ezalaki papa Etienne Tshisekedi. Mais Kabila na ki bondokine na ki muyibi ne amitié wana. Toye encore siko na 2018. Moto a qui élection ezalaki le président Eli Martin Fayulu. Mais Kabila a coopéré na Chilombo pour que ça nini azwa Chilombo atia wana. Ozolanda yango la biso totali papa Jean-Pierre Bemba a déclaré que vérité des urnes était. Ozolanda a travaillé na Kabila pesi ba mbongo na e pas akei. Papa Etienne Tshisekedi aussi Ozolanda a déclaré que vérité des urnes était. Avec moto maïle ngana benga les docteurs, docteur en économie, hein? Docteur en économie, moi na maïle auto vanda na Genève boé, biso seti a bimisi, hein? Au monde na mutazo bimisa projet de société pena pour na Congo, a bi plan Congo eza boé, le son la zui pouvoir na rosala boé, pour que Congo ça nini changer. Le président lui a dit que non na koki jamais kotika boé, il faut te déclarer vérité des urnes. Comment ma ponamignon sur les cas tricherie zozalaka kaka. Il y a tout royo, il faut te dire vérité des urnes de Kovan et ça pour na président Martin Fayulu té, l'élection au Ekoya, ndenge to ke na élection anticipée, l'élection au Ekoya. Tout le monde a un exemple, moi, Moukousse, tout le monde qui trompe, c'est qui vérité des urnes. Aux hommes, il y a un lobby. Biso a on a République démocratique. C'est tout à fait différent. Siko
bozo ça la vérité des urnes dans quelqu'un a quelques années 2023 sur musique pourquoi pas causer la 2023 boye bo teli ba lisusu peuple a décidé. Je pense président Abisso na malobane a lobby que a koki jamais kozongela encore oeza les passés vérité des urnes et kosi la kate même ici Fayulu Azate lobby étant que l'homme du peuple na diriger mboka oyo la muka eza wapi na minito mais la muka toza l'aise la muka tozali na oni bato musuba kendaki union sacrée bakendaki na ba consultation yango na lobby te il faut peuple congolais et baké na ba diaspora ba Hollanda biso fo ba baké la muka premièrement eza état d'esprit la muka eza ni président Eli Martin Fayulu eza ni premier ministre Muzitu eza ni Ndeko Bemba oui la muka eza ya peuple congolais état d'esprit le peuple koki kolobake ça va to zuyo mwana mboka Dailen l'homme du peuple to tie wana na la muka diriger la muka na zui bato na la muka na dirigeant pour la muka eza biso lelo ozo kake mwana mboka Moïse Katumbi akendaki kuna na union sacrée akebwe amonike esimbi na ngote yemoko excusez-moi ndeko alobike akendaki kopesa point de vue na yango na lobite aye non chers camarades kolanda wana te biso toza na kati to yebi presque makambo ezokende jour yango to lobite jour mususu to tuni première premier est-ce que Bosolo l'a quitté hein premier musique est-ce que Bosolo l'a quitté parce que bandeko wana bango bake ko rejoindre ndeko Chilombo Bosolo l'a quitté non to solo l'a qui mais to yebi déjà politique o bandeko wana déjà basalaka ozolanda critiquer na ba média musique doit s'énerver na émission Marius a traité d'un petit monsieur. Non, Aloba qui bongoté a traité. On a tous vu la Non, Ezala qui bongoté. Ozolanda ndeko. Nathan Ozaki n'a pas énervement. Ça montrait effectivement que dans la Mouka, il y a un ça ne va pas. Non. La Mouka, il y a un lobby. La Mouka, si il y a un ça ne va pas. Bon, na toebi ke ba leader na biso, ba za vraiment bien ba o ba kenda ki wana, hein, ba bima ki ba kena bango na union sacrée pour biso peuple to loba qui même ici président Martin Fayulu. Oyebi kende kochi sekedi akati saki braza akifunda biso pa Sasuke au nom président Martin Fayulu la boyi ba consultation ya lobi ke ako kota na ba consultation na été non ayebiango bien biso toke yake braza Sasu a convoqué biso président a sololi na Sasu après kozonga tozongi bandeko susu ya FCC bakendaki c'est ça ozolanda c'est-à-dire que président peuple congolais ebise yoza président Eli okoki jamais kotia makolo na yo na buzo bawana siko to moni pe union sacrée vision nango eza un peu kokokana na plan de sortie de crise ya Martin Fayulu. OK. Pourquoi ne pas directement ko rejoindre bango na union sacrée pour que vous mettre en exécution plan de sortie de crise? Omoni basala kalikopa nando kité. Na lobby te natangi komba moto te na boyi ke opo oyebi ke internet bozola na partout na l'union oyoki ndeko lobby basala kalikopa nando kité. Oui. Oyebi ke ndeko vani kala mingi te ba yebi singai ke bengi même si ba journaliste musoto bandeko travailler na bango ba menacer bango au nom ba directeur ba cabinet tout ça on a sala outrage pour ndeko Chilombo yango na lobaka chaque fois que non ngana finga kate ngana lobaka bosolo pe nazo sepela émission na bino eza vérité na politique yango na tant que l'homme du peuple aye awawa il faut na lobande bosolo na yebisaki bango na yebisaki bandeko wana ke ngai jamais nakoki kosala outrage na moto yo aza élité. Alors bino bataliban hein bandeko na biso bataliban bango basalaka vraiment outrage trop et pas non biso toza ba pakistanais te ozolanda biso toza ba pakistanais te non toza pe bato NT soki tozalaki non soki tozalaki bato N mais tolingaki pake to comment to aider peuple pour autres ça là eza pour na peuple le président Eli après ma ponami
à lobby na répondre à la question non à lobby que non ça ne va pas, il y a une crise, il y a une crise a eu plein de sortir, il y a crise à Salinini abimisi yango ce qui abandaki connaître Félix Tshisekedi en tant que président de la République. Pourquoi Ozoya Kopé ça est plein de sorties? Non, to lobby que omoni ba dirijaka mboka te avec ba dirija mboka te na boyo kanité Ozolanda. Tant bozo diriger mboka, il faut boyo kani ezala. Non, pas non, le vrai solution des dialogue nazo lingande na komana mende ko van mystère ozokatanga rapide. Le président lobby qui a vu plein de sorties ya crise abimisi oyebi ke bato misusu tozala na bango na lamuka na otanga na ba kombo te po na tangi ba kombo na bino mingi na monike et oui ngana wolo balanga neti ba nekobemba te na ba présidente hein ba présidente bato oyo ba zalaka ba journaliste ya musique lelo ba na politique yonga na yebisa bango politique ba Jakindala oui ba Jakindala Francis Kalombo hein omoni na yebisa bango eloko moko na politique il faut non na lobby au monde toza boye hein banda ko ekesani au monde na politique nde toza boye il faut la notion politique hein il faut la notion politique il faut aussi la maturité politique ngai ndenge papa na ngai Martin Fayulu le président Eli a éduqué biso à la kisa biso ko finga papa muninga te mais ba o bandeko wana basala ba chantage que président Eli Martin Fayulu azo senga musala et pandeko Tshisekedi hein pandeko Chilombo or que to boya kutu musala ndeko Kabila po na Chilombo na Kabila nani pena ko pesa mutu pena musala ezalaki ndeko Kabila lelo ye mo botolinzete pardon non na ebisio eloko moko te ezali toujours bazo continuer ozolanda toujours bazo continuer nako maintenant na silicité na faire comprendre peuple congolais na ba diaspora ba congolais baza na diaspora bazolanda biso tozui plan de sortir de Christo bimisi ndeko Chilombo lobi nini ndeko Chilombo lobi que le président Eli Martin Fayulu azwa plan de sortir de crise nae akindeko tikango na assemblée nationale abosani non aza député te yomona ya siège akuna aboya arrêter na mandat yango na lobi que omona ya siège akuna yo yaza siège netika la ville na lobi omona kaye a siège akuna ndeko vani yomona ya a siège akuna te oh na émission que sénateur a vu pas siège akuna na yango na lobi alors tant de constater qu'il y a une crise, il plein de sorties de crise. Mais pourquoi il devait s'accaparer non, le problème c'est quoi, Ndekovani? Assemblée wala est majoritaire et pas Kabila. Hein? Kabila non kolanda ba vantir wana te toza awa na lobby ba député na bino ba nani ba député bele to moni bango wana ba kubuti ko isema na lobby na yo Ndekovani ke kolanda ba vantir wana te oyebi tika peuple congolais bolanda Kabila za na système à sacrifice oyebi Kabila jarula a joua biso habiter na sacrifier Shadar na bimisi koto Chilombo ba tutu ba yebaki fait nani Shadar Zolanda abi honte bino boza na politique ba supposition et ba raccordement frauduleux bozo croire que aujourd'hui le divorce a été consommé entre FCC et Cash. Non, divorce c'est athée. Divorce et kozala séparé soki toke na dialogue to vandi na mesa to sololi pour dialogue il faut ba médiateur bazala ndeko Kabila le président Eli Martin Fayulu ndeko Chilombo et ba médiateur pardon to komela Sadek oni to komela oni ingérence ya libana ndeko Chilombo za mutu moko non ndeko oyebi tokenda na Genève to signer ba accord tant to signer ba accord na biso à Genève yango zelate ndeko Chilombo lobi nini abi ke ono base ebisi a retirer signature a se retirer wana nan abebisi no ba accord à liboso il y a Genève aïe non trahir en quoi
trahi. Il avait la confiance. Trahi à quoi? Qu'il a trahi, il avait la confiance de Mozi. Azala au babengaka projet de société Azala na ngote, là je vous dis la vérité. Mais il fallait concevoir Ndeko Bemba ndenga zabongo ndeko Bemba ndenga zabongo abotaka courage. Bango nyonso na Genève moto abotaka courage ezalaka ndeko Bemba o ayebisaki eke ouais que merci. Et puis comme de l'actualité tout un peu couvre-feu bah vous avez déclaré il y a quelques jours par le chef de l'État. Comment est-ce que vous recevez mesures on a beaucoup qui ils ont violé certaines libertés ou bien il faut se protéger par rapport à la maladie ah docteur Muyembe apesanga kanda oyebi na minicho nde na boye na za sokir na zalaki na malaria oyebi malaria nezwili ngapi na société ya bandali pona nini na utaki changu oyebi embouteillage makasi na komi 21h na bandali wana bandeko wana ba policier ba yemba mo ba senkle ngai bah, oh non, étant que politique, na se défendre au non, bah meminga kakuna na lali ba ngungi, omona ba ventir trop na mboko yo. Yango nazolo bate, non, yango nazolo bake ndeko Tshisekedi di na Genève yemoko asouleva ke loko alobi, le changement s'appelle Martin Fayulu. Pourquoi? Ndeko nanga van tika na ebiso loko yo, même si bino ba journaliste bolelaka. Oyebi lelo yo soki Fayulu a récupéré et bonga na ye nyonso e ko changer. Makambo ya ba couvre-feu ba mesure ba zuyo yo. Ba mesure ango tango soki nini consultation ezalaki te corona ezalaki te corona sila après consultation pardon après consultation après basali nini baye ono nyonso wana est-ce que la évolution bulletin ya inerbe régulièrement na lobby eza ba aventure docteur na tuna docteur Muyembe na yebisi docteur Muyembe ke excusez na yebisi docteur Muyembe ke docteur Muyembe ayebisanga bato bazala ba guérir baza wapi lelo yebi ke na hôpital cinquantenaire ba boyi na bango bato covid ba kende ovanda kuna eza ba aventure excusez na silisa oui interdiction ba manifestation ou ba zu pour na couvre-feu selon ECD ou communiqué vous avez obima dernièrement et que ils a pour contraindre ba manifestation Martin Fayulu olinga ke sala na mbandaka na boende pe na lisala mais oyebi ke ndeko van yangwala eza raison eza non ba égoïste te baluka ba fête ba sala na lobby ba université ça tenir son rapport pour contraindre Martin Fayulu na lobby baluka ka moyen ya ko diminuer les présidents élus mais ba sani ba ko kate bana changu na pesi bino ba mbote parce que bana changu félicitations na o na monaki samedi na changu oui yo moni na ote ba baro ba okanisa na van ba moni te ndenge ba dieu moni ka manifestation Martin Fayulu na passe ba lobera en yango nande eza NT bazoko ka ko diriger te bazoko ka ko futa ba soldat te oyebi soldat mikolo yo copie ba komi na ngoni so ba kangio nga ba botola nga téléphone oui bazo non avant ngo quoi ba bongisi banzela moyen de transport na kangami na longwe et pas na ngai na kangami na pont Matete poto traverser ka pont Matete embouteillage bandi na pont Matete titre de bonhomme ou l'équipe des moutons wana embouteillage makas vous voyez pour comprendre Ndeko Dalin l'homme du peuple communicateur et décidé les nazala qui invité na biso na vérité pour la politique ya lelo en tout cas tout merci na passage na même si je crois que vous avez mal à souka te pour les gars ouais on peut ça souba pour les inviter sur aux ana mo ya fin ko ba pour message mo ko communiquer ba de kono so bala ndawon ezala bandeko ya décidé awa to ya libanda. Bon, message ezaka ka moko toyebi que plan de sortir et à crise eza déjà na ONI SADC eza déjà wana to ke na dialogue ba congolais bozala kimia to ke na dialogue to vandi aller to sali ba réforme to ke na élection anticipée le monde a CP là parce que naza candidat député provincial il y a élection anticipée hein ba élection anticipée ba élection est en 2023 anticipé mo boze les oh papa nanga plan de sortir, il y a crise et lobbying. Qui va mettre ça en application? Oh, mais bisognon sous Togoyo quand on tient en application. Eza pona. Nazoe biso oebi ndekovan. Ndekovan eza pona intérêt ya yo
na bana na yo na bakoko na yo voyez ce qui bino bozolo beloko c'est boza moké bato bazolo beloko mozo bazé belé ebelango banani parce que biso toza ebele na peuple congolais biso toza ebele na peuple congolais. Merci beaucoup communicateur, il y a Martin, il y a pas Martin Fayulu mais il y a parti SID parti cher il y a Martin Fayulu qui est les candidats malheureux de l'élection. Non, président Eli. Pour l'instant, officiellement c'est ça, c'est le candidat malheureux. Tu peux suivre nos rendez-vous toujours na chaîne na bino pour Bolingara Mingi. Vérité na politique, il y a les padres de la presse, na leader il y a Lyon. Tu peux si merci beaucoup na Mirvi Makola ouais c'est une occasion là pour diriger débat lelo. Pour te écouter na bino prochainement pour s'abonner massivement à la chaîne Nabino parce que beaucoup bano zanga te makambo ya bien depuis si batno so ba la biso mbote en tout cas to kutani prochainement toujours sur la chaîne Vérité na politique. Au revoir.